Nazaraka moninga na yote. 4 fois pété. Washington, grand pays. Papi gen, tolobe la vie di. Papi gen, tolobe la vie. Nazaraka moninga na yote. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Bandeko batali tolobelavie mbote na bino. Merci pour la confiance et puis fidélité et puis pour la disponibilité à temps oyo bomisana toujours ko pesa biso na tolobelavie. Nazala kamuninga na yote yeba kango naza clair. Merci na bino nyoso. Merci na 4 fois prêtre Washington le grand pays. Merci na mon président TGV réel. Papi gen tolobelavie, maman Congo erga la bénédiction divine. Voilà les lots au bétel sous ma solo parce que na tout l'obé la vie tout solo la ka. Tout solo ba concernant ma kambou oyo et zo le ka awa na RDC na République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa. Chef de l'État a lancé 100 jours na ye pour na kobanda misala na RDC. Tout mona ki bongo ba sot moutou bande ko salama, tout mona ki bongo banzila misousou ba bande ko sala. Mais problème eza wapi? Banzela oweza ya kala oyo vraiment fallait ba batala avant ki ba banda misala mususu batika yango na ndengwana ba bande ko sala misala mususu kote mususu kasi ba mbula oezo beta ba dega ezo ya mingi na banzela oya kala wana ndezo ezo koze ba dega to mona ki bongo gouverneur de la ville Gentil Ngobila a lansa ki kinbo peto tozo mona kinbo peto c'est comme si zana nkaka slogan. Pourquoi na lobby eza lokola slogan otambula na banzela so bozo tambula okomona salité eza kaka place bo soto ezala ki ya makasi ezo continue toujours kaka kozala ndinga ndinga na ba prince place bazo bimisa ba zelo na na ba caniveau omona zelo wana eza nonka soki mbule beti ezongi na ngusu na caniveau ba sachet ba fulu ba mil ba bouteille plastique nyonso eza na ngukaka donc elomo ezo changer na ngote na kin bopeto yango biso to lobaka tozo loba o tozo mona donc bako sa biso te ke kin mo peto soin propriété cause et koti na capital rien propriété exacte mbula o ebeta ki dernièrement awa esali mama na dega na livulu na route université toza na rond point ngabanzela o matin tanas po bipo mata campus quelque part na kati kati wana mama na érosion isalamiana ukoswa idete o comme le quoi déjà to moni le roi troisième fois be rozio bo esalama e kabolanzela wa liboso esalama kana na route de matadi mususu esalama kana province moko na oyodo e komi ko la 3e fois to boite misale zo salama soti muto ba soti muto ezo salama me botela pe banzela o ya kalawana na ti place o nzelo bo mona nde e katani bo pembe na ngona erosion de jeza la kawana normalement banzela o eza place mo eza bloko moko ta bo lancer ke travaux moko ezali bo landel banza place bo moni ke no danger za bo lukino ko sauver danger wana avant bo sala mususu siko tang bozo sala bo kuna bozo bongisa koto ezo kufa kuna bozo bongisa koto ezo kufa bo sala nini o jis o moni ke tozaka esika moto otourne kaka esika moko yalo wanzo tulangiza malade fana sa examen général na la nene ba qu'est-ce qui ne va pas ngana ke sel sana no malade ya lokolo tandis que côté aliboko moi dérangement zalaka ta liboko ezui susu pa na makasi na zongi na yo bongsa liboko kuna na tiki ta kuna moi mbiskada mke donc tozaka ka boina ka dance en tout cas vraiment ba konza mboka bota la solution en Congo solution en Congo ezo singa surtout ki chasse ezo singa faut sala ngo examen général ta bo lancer travaux bubandina ko bongisa ba place o ekomi ya kale komi mikolo banzela o ekomi ko nzela oyo ya campus oyo iza nzela moko ya kala do soza na romponga ba po matentanda nzela na yango o bomo na bilili e katani na toebite bato baza na livulu kuna poke ba ya rompo to ba bima centre ville ba oya cercle moyen do nyoso omo na ezo pesa kaka pasi na Congo toebite futi ya nani mboka nini ezala kapwe. Est-ce qu'il faut bon mon aba chef coutumier Tony de éviter en tout cas bon mec un peu côté la solution ou saute so, mouton ya pompage ici li de éviter est-ce que n'est saute mouton ici li embouteillage na pompage écosilate parce que place au bon mon na pompage ou ezaki do ekoma ki dega soko outil magasin ozo ya okomi na katikati wana
Outi likolo bwe na sola. Ozoya okom na katikati wana. Po o matambudi. Place wana na katikati wana zalaka dega ya kosakana te. Siko place wana zana banzela mo ekota kota bo. Moko imate kenda kimbwala. Ekenda kimbwala. Moko imate kenda sangamamba po bima ipen. Doki denzela wana ezalaka. Donki naibite tulo banini. Ekufa nzele zalaka te. Siko bato bazala na kimbwala kuna na bato bazouta. Nzela oyo oyo imatasa ngamamba oyo oyo ibasala ngo deja imate kuma kote ya terrain moza runa terrain maluika basukisa nzela place wana. Basukisa nzela place wana siko pona kolongwana ko matati pen vraiment iza passe okukati. Siko tozo nzela oyo kenda kimbwala na donzele zala kati. Siko bato bazana kimbwala population za kimbwala tiba ya kawana. Iza karadega. Tiba komarana iza karadega. Siko tuebite bakupesa priorité ndeni mituka oezo uta na mbudi na oezo uta na kimbwala ba motwani yaka na oezo uta likoloku na tuyote bakupesa priorité ndeni ni oe kubando kende yo uta do tuyote soya mbuti aje isila mesuti mutu wana isili donke tuumona kaka na ba imaj tuumona kaka ndeni ikuzalila etika liba suti mutu oeza kuna na changu donke wanande vrema misusu kutu nono babanda na bangote suti ba suti mutu oeza na 24 naba oweza na changu kuna tuwebite soki ekusila mbula nini. Paske, misusu kutu nanu imati atati. Doweza na nukaka ndengu wana. Weza na ndeba nkadra nukaka ndengu wana baklutuwa nukaka batoli izabungu. Population oyo vremeza na changu kuna izo sibiyo makambu nangu. Soko uzana na debonomo wana po kindo kota nchangu watukafu pika pindi. Na hebite, so uzana kopi kuna fula mukanda ku 4R tonde nini tuwebite. Donke, bakunzi. Bome kempe ku botala ka misala tende bozo sa me botala ndenge population zo souffrir population ezo souffrir do mo batuto betara na changu kuno zo sentir ke oni o konza mutu ka me okimba donc to me kempe ku sunga e usala bien puto zo mona distraction za mingi kote ya politique to zo mona shadari kote kuna to zo mona Jean-Marc Kabund. Tuebite au juste bazo we la nini fallait bazala concentrer na vision chef de l'état batambusa Congo bango babandi ba guerre froide ale komi kokokota na mitwa batu ba bosen mamumso komi ko ambrier na ngo batu ntuka botika parce que boza coalition boze lo moko boluka bobo mamoto wana bosa blo wana bosa la ngaro momo na lo wadi do esa distraction botika mno bozo sala na boyebani na bino do study boyebani botika ba je wana busunga vision chef de l'état pour que Congo e marche kitoko donc yangonde kaka o ezalaki mwa liloba tukuka e kosolola na bandeko donc boyeba ke livulun eza na ministre o dega eza wana chef de l'état kenda ki ya sala deja constant misala e kubanda toba okende babongisi wana apo to oyoka susu dega kote mususu en tout cas to linga Congo bato toza mitima mabeto fongola mitima te banini to eko sala pour que Congo ekende liboso ezalaka na ba guerre te na kuswana te na bambwa ke la te même si ba diaspora bino boza na poto kuna boza libanda bokota na vision bosanga na boza eloko moko ba guerre wana vraiment to ko marcher te eza distraction ezo ko sa distraction to mona ke Congo ko marcher te en tout cas d'ici là portez-vous bien et puis bobo sana te ko partager toujours ba vidéo na biso bo partager et puis soko sepil na ngo chaka ba j'aime ndenge ezalaka si po sepil na ote na place ko koma commentaire ya mabe chanuka kaburi donc c'est-à-dire franchement na zalaka muninga na yote encore une fois na zalaka muninga na yote merci na 4 fois prêtre Washington le grand pays bientôt là na zalaka muninga na yote izoya mon président Papi Gen TGV Rayel te lobe la vie mama Congo erga la bénédiction divine pourquoi pas na on vit Jackson Mouya depuis les États-Unis producteur lissous producteur 4 fois producteur donc masole vandinde pa na yo pe lissous donc ou mela le collé sit donc mema ka ndingwana donc na yebike makambuza ouais donc bientôt là na za kamuninga na oti na yebike uchango pe maboko donc mon vieux le général Chungu Jagger depuis Paris mon ami Patrick Ndambi donc bambote ya ngona bino nyoso de Max Mayas tout le bel la vie. Thank you.
www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com